Korappeler moto abimisi mbongo na compte na nga Gladys nde na boye fallait na tourne na kati tournage boye tourne eza te mpo fallait nabimisa mbongo ya tournage. Yo moto oke na compte na ngai, soki nayebi manière osali te mpo obimisa mbongo na ngai, parce que ngai nde motu nayebi code oyo nabeta na compte na nga. Nazo comprendre te, ezolekela ngai comment moto akoti na compte na nga, abimisi mbongo, tandis que carte eza epa na nga. Ça, j'ai pas compris. Yango naa na posa nayeba pourquoi moto abimisi mbongo na ngai na compte na ngai. Maboko na ngai ekatani nango te, naza orpheline de père, nalela motu te. Ezala pasi, ezala nini, nayaka te na TikTok, nayaka te na YouTube, nayaka te, nalela motu te. Naluka vie na ngai na ndenge na ngai, naluka vie na ngai te, nayebi te, naluka vie na ngai ndenge motu tu abundaka na don Nzambe apesanga. Yo moto ozwi mbongo na ngai na compte na ngai, soki bolie mbongo wana na famille na yo, loba Nzambe moto asala yo te.